Main noire eza nanu te, nayebi ke tosolola yango. Baye eza espace moko boye, bato nyonso bayebi ke bato babeta yango, baaméricain. Ferre Gola aza moko ya motu Kongola liboso ayo abeta na Baiya wana. Concert ya Baiya eza annulé te, concert ya Baiya eza reporté. Eloni esali na expliquer bato nyonso, nayebi ke bagola baolanda nga sikoyo. Bagola mpena baolanda ngai, na expliquer eloko ya Baiya oyo esali ke to bareporter yango eza ndeni. Neti affaire ya Fabregas, tolobi yango normal de ye moko étant que maestro, ayebi to mosusu peut-être aza kose reprocher na banombre de fois oyo avoyage ma orchestre na Poto, banombre de baémission oyo bakima, parce que toyeba bavoyage na ye ekendaka. Ntango voyage na bato, ntango ozonga, faut bose présenter, bomonaki bato bakendaki baye. So ntango esalemi ye ba deux fois, trois fois, ça pose problème. Donc tokoloba te kaka main noire wana, todembela yango. Eza mpona bongo te. Wana na butu wana, donc na batanga mbula pena banini batondi. Bolamu ya papa na biso, yango nango tolingaki. Tanga alobi kaka ke boki kosomba babillet ya o Arena, omoni makambo ekei. Toyokaka papa Hervé. Merci Ferre Gola, parce que oza na bagolano bayokaka yo. Papa mwa bolingo, artiste moko simple, artiste moko takitaka fanatique na se, abi kita babeti ye. Toyabeta liso na lite ya kanda. Mais sikoyo tolobi boye, le 26 avril. Bana na biso baya bagaulois, gouvernement eza gaulois. Taka na mboka bato, biso toya bagaulois na mboka bato na bashungo baoloba bashungu balinga bato te. Ya tokende osala carnaval ya mamba Ferre Gola, mamba. Batondi plein. Tala bashungu. Tolande bavideo, tomoni bato baloba baportugais. Mais sikoyo, par rapport à concert wana ya U Arena, le 26 avril, est ce que orchestre mobimba ekokende? Po tomoni makambo wana, totola na Manike. Manike asali barévélation, alobi ke Ferre Gola le 26 avril wana, soki akobeta, sika akobeta na bamisi baka na Poto. Ferre oya na orchestre na Poto te. Tozongana te kibilu, pardon, tobeta masolo lelo, ocomprendre? So donc tomona kote oyo mpe susu na droite Mopao, na gauche kote oyo de la Forêt. Est ce que deux personnes wana pembeni na Ferre Gola baotambola, ça va? Tokozonga, tokomona lelo présence ya Wera pembeni na Ferre ekosala ke Mopao aluka pa récupérer mwana na ye, ekoma mambu ya papa na mwana na ye. Ferre Gola aza da responsable na bana bo biso barécupérer ye. Biso tozala wapi? Biso bana ebele boye. Ferre déjà kenda na ye, aleka na Quartier Latin, aleka na Maison Mère, mpasa banda oyo bato baconfirme akoza problème na Koffi Olomide te. TV eza bien te, mais Maniki aza zoba, kolimbisanga nano na bato baotala mpa na ye, eza zoba. Premièrement, moni diamba eza mpona bajo, toloba vérité, nakoki kokolisa diamba te. So omoni mutu da aleki akomomela drogue, mwasi aa mutu te. Maniki aza kizenge, eza mayele te. Maniki nasala na émission asengaka bela mi kwanza akenda amela bombe, oyebi bombe ya biloko mwa. Mama, yo ozalaki. Nga azalaka, nga nasali. Oboya na internet yango oyo. Émission, ameli bombe, aolala. Mais mpo nini te tokomona Ferre Gola mbamo le Stade de France? Esika nani abeti te bu Ferre mama te Stade de France? Biso toza pressé te, mais toza prêt. Biso toza pressé te, toza prêt titi bokolela. Biso toza pressé te. Stade de France wana pa Ferre Gola eza eloko te, parce que bolandaki ni feti wana, festival moko basalaki, mona bamindele ti bacongolais bazali moke. Ferre Gola pa na ye eza na eloko moko te, ekoke te. Mpo nayebisa bino, oyo baloba Stade de France na bango ebetama te, toza na wawa so naza te. Yo otiela bango point nini? Quand moto bino bolobaka aza na relation na mindele, moto boyebi ke na ambassade, boyebi ke na France. Ya bato abeta Stade de France, bino ozala na Stade de France. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence du monde électrique. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence du monde médiatique. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Bonjour, bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes, hein, balobi ba Gemidor, nde tobenga bino ba Gemilove, hein, ba Gemilove nyonso. Bato babona na bango Gemidor TV, hein, Gemidor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres, hein, balobi chaîne YouTube oyo eye pena na makambo, eye na makambo ya solo na kati ya Luanda, quoi. Eyo perturber basolo nyonso na kati ya Luanda, balobi ba chaîne YouTube ebele, donc ezi palpite, ba misu bakangi kangi bandako, quoi. En tout cas, so eza te, hein. Topesa bon merci, hein, na notre boss, les boss de Yonzinga, boss de Yonzinga à partir ya Suisse, hein, topesi yo mbote ebele. Balobi pembeni tomona bongo Mabita, hein, Mabita Nzinga Masamba, hein, balobi papa Carlos Masamba, topesi yo mbote, pasteur esika olanda biso, hein, famille mobimba ya boss de Yonzinga, ba staff nyonso eza na Suisse, hein. En tout cas, tosepelaka bongo koyebaki bozalaka wana ebele mpona kolanda biso, hein. Balobi Gemidor TV, une chaîne YouTube epesa masolo. Toza bongo. Na Gemidor Show, hein, Gemidor Show avec votre humble serviteur Moke Show. Wapi esika toyaka kopesa bena ba actualité biso so toye so bomoni bena tobimi boye seke mambo oloba eza. Eh, mambo oloba ezali. Merci na ingénieur Patrick Nginama Mulumba. Eh, balobi ingénieur Patrick Nginama Mulumba alinga babongisa yango bongo quoi. Topesi yo mbote ebele derrière la caméra, hein, tobosani te ingénieur Don, topesi yo bambote place wana na biso na palais, hein. Balobi lelo toa bongo na plaisir, hein, ya kozala bongo na moko. Balobi mwana mwasi oyo bato batunituni, mais oyo lisusu, oyo lisusu, oyo lisusu alingi nini, oyo lisusu, oyo lisusu, tozongi na ye lisusu parce que actualité ezali, hein, je crois na bokasi ya ingénieur, hein, Patrick Nginama Mulumba. En tout cas tozwa ye mpo makambo olobeli ezali. Ingénieur Patrick aosunga biso, hein. Avec elle toza na ye awa lelo mpena mpo tobeta masolo, tolobela elongi oyo bomonaki yango l'autre fois ayaki awa, alobi, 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 alobi. Lelo tozongisi ye lisusu mpo masolo akoloba eza. Napesi bongo bon dia, boa tarde, bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez, hein. Mbote na yo Karine Kibilu, la Gauloise, hein, la star. Ok, mbote na yo mpe papa, mbote na bato nyonso bazolanda biso, c'est la star Karine Kibilu. Karine Kibilu, hein, balobi nayebi te lelo namoni ode mwa malili, hein, mais tia pena mwa micro, pesa biso kitoko, boni santé nini? Non, nga malili eza pa na nga te, nga aza moto ya chaud, nabotama chaud déjà, nazalaka dans chaud, te mopesi nga mbote na se, faut na répondre mpe non na se. Santé bien, Dieu fait grâce, Nzambe alola oyo asala biso na mokili, merci vraiment parce que soki ye te, mais biso toza boye te, apesa biso souffle de vie. Santé mpena eza bien. Santé ça va, hein? Ya santé. Makambo nyonso eyeke kitoko. Nyonso ekende bien vraiment, Nzambe azobatela santé mpe ya papa Hervé na biso Ferego. Yango na ngai natuna, boni basango ya papa Hervé? Papa Hervé, l'homme à la place ya ba homme kaka. Papa Hervé aza na ye bien, papa bana ebele, père suprême ya Bagaulois. Bambote na yo papa Hervé, je parle que de papa Hervé, moi. Karine Kibilu la Gauloise, hein, balobi ye alobelaka bongo papa Hervé. Donc toza na ye na kati ya lwana nde bomona quoi. Donc soki ye abimi boye, seke makambo olobi eza. Donc Bagaulois nyonso boza pena branché, bozwa bakiti bovanda. Masolo eza ya kobeta awa. Toyebi que actualité tozalaki nango awa, to toza nango, toza na mois de septembre, hein, tozosignale mois de septembre oyo bato moko boye baprometaki biso ke Ferre Gola le Padre akoya awa na Luanda, akozala na Angola, précisément na Luanda na capitale, faka beta concert moko ya monene awa. Tomoni mpe baaffiche et puis la semaine passée totalaki bino bokendaki kuna sur place na Bahia, bosali ndenge ezalaka kaka, tout ça, promotion déjà ebandaki. Toyambi yo lelo, toyebi te boni basango ya Bahia, babillet ezotekama wapi, baquestion baotuna biso. Ok, merci. Babillet eza nango nanu na bana nano. Naopesa mbote na producteur ya makasi oyo akangi Angola, parce que kokoka papa Hervé, il faut ezala kaka Angela Fraud Mujope, ai compagnie Mujope nde ekoki papa Hervé. Merci na Mujope Angela, parce que tosalaki publicité ya Bahia. Bahia nde eza nano. Alinga nano aloba na bato balobi ke o main noire eza wana mpona banda nano na main noire, main noire eza nanu te. Nayebi ke tosolola yango. Bahia eza espace moko boye, bato nyonso bayebi ke bato babeta yango baaméricain. Ferre Gola aza motu ya motu Congolais liboso ayo abeta na Bahia wana. Concert ya Bahia eza annulé te, concert ya Bahia eza reporté. Eloni esali na expliquer bato nyonso, nayebi ke Bagola baolanda nga sikoyo. Bagola mpena baolanda sola na bango. Na expliquer eloko ya Bahia oyo esali ke to bareporte yango eza ndenge babiloko nyonso, assurance nyonso oyo kaka ya esalema mpona déplacement, tout ça, tout ça. Esalamaki nango nyonso. Eloni esali ke Bahia bareporte yango eza nini? Moni le 15 oyo Bahia bapesa biso date ya le 28. Le po jamais 28. Bakoki kolobela date moko boye ozwi confirmation te. Ezalaki déjà confirmé. Eloko nini esali ke bareporte concert na biso ya Bahia? Parce que eza reporté, ebele baoloba loba. Information déjà yango wana oyo tosignale donc. Ok, parce que j'étais là, babengaki biso samedi et pas producteur productrice bazalaki na bamembre nyonso ya papa Hervé mpe bazalaki wana na quelques Gaulois. Bazalaki. Bapremier bato balobelaka mpena papa Hervé na kati ya Lwanda bazalaki wana. Tozalaki plus de 70 personnes. Nani productrice abengaki biso, aexplike biso, topose eloni esali ke concert ebetama te le 28, date oyo bapesaki biso. Na nzela ya présidence batali kilo ya papa Hervé, bayebi ke papa Hervé, batalitali papa Hervé. Présidence wana ya wapi? Ya Angola. To président, ah. Ya Angola. Eza nango te. Na baautorité ya mboka oyo. Mboka batali effet oyo papa Hervé, po papa Hervé na minute oyo aza artiste oyo aza na numéro 1 na minute oyo, akangi actualité na musique, akangi actualité na population, parce que biso nde toza na gouvernement gaulois. Eza partout. Awa na Lwanda ezali, batali bango mo baza na événement mo boye bakosala le 14 oyo. Bango mo bangolais, parce que bato nyonso bayebi événement wana bakosala. Bangolais batali kaka nde papa Herve atondisaka bato ebele bongo. Bazwi le 24, bazwi sous le 20, le 14, après sous le 28. Esa bien te, parce que babilo nyonso elekaka na Bahia wana. Événement nyonso elekaka na Bahia, bamobulu esalamaka. Talaka, Bahia eza ville yango. Babaki topesa date mosusu. Bapesa date mosusu, tozela kaka semaine oyo bozwa date mosusu oyo baopesa. Eza yango te ke oyo concert eza annulé, eza présidence nde batali. Baa na activité le 14 septembre na même espace wana. Même espace, esala bien après 14 jours. Esimba te, yango nomoni bareporte concert ya papa Hervé. Ah, Karine Kibilo, aux internet, eh? Est-ce que raison oyo eza mpena raison oyo équipe oyo bandaki kobengisa papa Hervé na kati ya Lwanda awa, raison oyo bapesi bagaulois nyonso dans le monde entier? Parce que concert ezala na Ngola, oui, na Lwanda, mais bagaulois nyonso partout dans le monde bakoaccompagne yango kaka nde ezala à partir ya internet et consort. Mais bato misusu baoloba ke bato bino baka wana, oyo oyebi kaka babike bayebaki na bango déjà ke ekosimba nango te, Ferre akoya na ye te. Donc ti boolobaka date ekopesama, donc date ekopesama te, Ferre akoya te. Ferre na miniti oyo moto aleki aza te wana. Mokili moyembe eyebi Ferre a numéro 1 na population, a numéro 1 na kotasha. Bino nyonso boyebi yango, parce que partout, partout nde toza boye, République Ferre Gola, les Gaulois baza partout. Moto moko ta oza kal atia kal mpo Ferre Gola ya te. Tolobi bien ke bareporte concert. Angélique Fondo wana aza niveau ya baproducteur ya lokuta oyo bazala na nsima bato te a na Lwanda mpe moto akoki Ferre Gola. Parce que félicitations à toi, Angélique Fondo. Eza les on dit tellement bazopola, bazoyeba te. Ndenge nalobela na journaliste mo boye ya koko, ya mboka, nafini mboka te, ya mboka mo bameka sila déjà. Toyoka sango asila, parce que baépreuve eza mpo parce que baboya ye, baboyi na bango kopesa esu mbongo, asili. Ndenge naloba boye, Ferre Gola camarade na yo te. Bando olobela efanjo, yo journaliste, yo na oloba na yo wana nini? Mponi buzoba boye, nakoki onda mpe camarade na moko alobi ke eza na journaliste moko alobi ke bobeta Ferre Gola oya. Yo oza nani? Aoya te. Yo oza nani? Ka nde nalobi na oza nini? Eza balobaki baboyi Ferre Gola, bato baza ebele babi jemi bakoti événement moko na 2 semaines après babeti le 14, activité na bango. Le 28 lisusu. Le 28 esila te. Raison nde eza yango wana, parce que moni na Lwanda awa ebele bakosaka bato oyo baa na population awa na Lwanda, na mboka bato bagaulois baza ebele koleka bamusicien ya baorchestre mosusu, bafana ya baorchestre mosusu. Mais toconfirme yango nde na Bahia, faut toconfirme na Bahia. Bahia eza reporté, eza. Yango toyebisi, concert ebetami nde tokoconfirme ke. Oza conscient ke Ferre Gola na bafanatique ebele na Lwanda oyo bazozela na bonne musique. Musique ezonga na Lwanda pa Ferre Gola. Avant tobeta U Arena, Ferre Gola babeta na Lwanda kala te. Awa bapesa biso date, yo oyebi mpe a tovivre awa, bagaulois baza ebele. Mais siko Karine, problème eza nini? Problème eza nini? Tozalaka na makambo banda kala, ocomprendre? Kozala ebele, tokoki koloba, toyebi ke bino koloba boleka bango na ebele. Koto mpe balobaka mpe banini, baza na bango ebele te nde bino bolobaka, mais baza partout, ocomprendre? Parce que ebele na bino wana, biso toyebisaki bino, tokoconfirme. Biso toza na bacaméra, ingénieur Mulumba aza awa, caméra ekita kaka yango. Toloba jour concert ekobetama, ata balobi ke batiango na décembre to na janvier, ekobetama kaka. Jour ekobetama, biso toyaka na caméra, toconfirme. Na aéroport, Ferre Gola akitaki na orchestre, bagaulois bayaki, bazalaki combien? Omoni mosala internet esalaka. Concert ebetamaki, bazalaki combien? Bazwi image oyo, bazwi image ya bato mosusu, bacompare mosala yango wana. Wana wana eza espace ya ba 40 000 places, ba 50 so pene edéborde koma ba 70 000 places. Mais boye bango ke bagaulois na minute oyo na babillet oyo deya bandaki kosenga eleki déjà ba 45 000. Boyebi obikaki Ferre Gola asalaka partout, bagaulois baza mpe baosomba, parce que bazotuna ngai publicité bosalaki wa ti lelo bato bayebikaki. Non, bato baotuna pena, bato baotuna pena soki babillet etekama wapi. A mobimba, na Ngola mobimba eza na baplace balunda nord, babengela, bazosenga biso babillet. Bozela baprovince, bozela date eya. Moi to bino boyakozwa baimage ndenge obi oza image. Ferre Gola akataka te. Angola ezwi batemps ebele, musique ebetaka su na Lwanda te ya kitoko, parce que banda na ya 2022 jusqu'à présent nayoki no musique ya kitoko te, sauf que master na nga Patrick Beckham ayaki kosepelisa bato na Atlantico. Namoni ye mpe maestro Fabregas, namoni musique bango babetaki na niveau na bango. Sikoyo baozela musique oyo ya pays mobimba nde eza maboko ya Ferre Gola. Qu'on te dise de vérité, Ferre. Mais sikoyo toyebi ke na ndenge ya Kine. Tomonaki Festigola report, Festigola report o main noire. Parce que ndeni main noire elongue na Congo, main noire elandi suti na Angola. Donc wana bopesa pouvoir na bato bobaka main noire wana seke baza partout. Bazo compliquer Ferre partout. Main noire na musique ya Ferre Gola eza te. Tango oloba mona oloba pona lona pona Congo. Eh wana toloba autre chose parce que main noire makasi ebetami. Mais awa nde siko main noire ya te. Main noire eza te parce que moto akoka Angeli Fon wana aza te. Baluka bango, baluka babeta na espace wana, bapesa bango te. Naso bino producteur azo produire Ferre Gola aza niveau na bango te. Comprendre, aza niveau na bango te. Est-ce que main noire ezala non te? Ba omeka non wapi? Yo koloba na gouvernement oyo boya nango corruption ya Angola oyo ke oyo biso nde toza boye moto wana abeta te. Oh, ba opesa nini po ba corrompre ke musique ebeta te? Main noire na Luanda eza te, eza ke toza na date oyo ba opesa biso ya Bahia kala te tobeta main noire mpenza bolongo main noire mpo na ngai na Congo. Mais ana pe ya bato ya ordre eza te. Mais ba confirmer que concert eza kaka na année oyo 2024. Eza kaka na 2024 oyo ba opesa biso date kala te na semaine oyo, parce que lobi pe susu tozalaki à part samedi, lobi tozalaki susu na ye moko mama na biso Angélique. Na mikolo bo multiplier ba réunion kaka. Ba réunion kaka po tosolola, toyeba biso moko. Oyebi ke ba kiri moko ya bato moko bayaki basala production na biso, basala biso faux affiche. Ngaku mpo na ngai na moni de concert data batia yango reporté na sepeli mpo biso moko bagaulois tosala propagande biso moko, tobanda na ba affiche. Yango wana Mais tomonaka affiche batie yo concert na Shikokeo. Eyambrie mwa bato oyo te Ferre Gola na Shikokeo osila to toyi baria. Shikokeo esalamaki parce que biso papa Hervé ayokaka biso. Papa Hervé aza na ba fanatique partout oyo ayokaka biso. Tomonaki nini wana ya Shikokero. Donc concert engei ekoma na Shikokero. Ekoma na Shikokero nde producteur azalaki biso moko bagaulois awa. Tobi nonono, concert ebeta te. Nga nabengi vie Musa, vie Musa, Shikokero nde biso osali propagande ya Bahia, jamais tokobeta ya Shikokero. Vie Musa bi ah, nayebi nao te. Nga nabengaki moko ya baproducteur. Da bolingi place ya monene mpo Shikokero eza mwa moke par rapport ya Bahia. Tolingi mpasa ya biso, tolingi mpasa monene parce que biso tosalaka eloko moko boye, toza ebele neti Shikokiro wana epa Ferre na minute oyo ebimisa nde bato bakokufa, bato bakokufa. Biso tozelaka confirmation te ya radio te, tokoya kaka toconfirme mpona toclore affaire ya Bahia. Je crois bagaulois nyonso bolanda biso message. Message eza mpena moko, balobi concert ya Bahia oyo Ferre Gola nga abeta le 28 septembre oyo, na minute oyo eza reporté. Eza annulé te, mais eza reporté mpo baaccord nyonso, bambongo, makambo nyonso eja esalemaki suite ya baraison oyo baproducteur bapesi. Na nsi bolandi na molobeli epa Kari ndenge alobi, tozela date mosusu. Donc bomba mbongo na babillet, bokoyeba date bapesi mpe place babillet otekama, okende kosomba. Je crois mpona Bahia yango wana. Mais tosololaki masolo awa, tomeka susu koke mwa nsima. Tosole masolo awa ya Festigola. Festigola esalemi, mais jour yango wana natali baimage ngamo, naleli, nabia kibilo. Tomoni phénomène Wera amati na podium, Wera sonima alobi: ah, bitumba oyo eza ya bato ebele. Nayebi te plaisir nini bozalaki nango komona nde tolobaka bayi mwana koyi aza koyi ye moko koyi mpenza akitaki amati na podium. Esengo nde ezalaki nini ntango otala baimage wana? Premièrement, nga natalaki image ya liboso, namonaki papa Hervé akende kosala nini ya liboso? Balance. Balance. Natalaki papa Hervé. Quant à nga Karine Kibilo etaki gauloise, esali kaka bien parce que lelo Ferre Gola nasali kama mabe te, parce que nakoloba mabe te. Quant à nga, namonaki ke tellement motema mabe ezalaki makasi mboka na biso. Totika makambo oko. Nga mpo na nga, omoni kaka kitoko bapesaki le 2, le 3, le 4. Mpo na nga, naloba mpo na bagaulois nyonso te, nalingai namona kaka papa Hervé areportant mpo na année prochaine mpo na nga. Mais esali mpe kaka bien neti ndenge ebetamaki. Wana olobi maloba moko, olemi maloba moko natioka mo munga na monoko, olemi maloba moko na vie na osele yo, osele yo mpe alobaki yango, ye mpe azali pour Ferre atiango kaka année prochaine. Ya ouais, ezali, mais mpo na nga esali bien parce que présence ya Werrason na Festi Gola esalaki da bien, malgré que papa Hervé na quelques artistes mosusu babetaki te. Tomonaki présence ya Prince d'Angola. Ok, Prince d'Angola. Sarah Lula, Sarah Lula, ye pe abetaki wana. Moto aningisa esu makasi Yanson, Ferre Gola, nani, Werrason na mwana na biso Prince d'Angola. Animation eleki nango bien, mais tolingi toloba boye, message na nga napesaki: motema mabe efutaka nango te. Ntango tosala musique, eza ke musique nde eza boye. Ntango baWerrason bande kosala basiti na baJB na baKoffi, tomonaka te ke oyo bakangi kote oyo Werrason na okende te, JB okende, oyo Koffi okende te. Bon, mais. Bato bacomparaka Ferre Gola na Fally Ipupa, naloba kombo, qu'on te dise la vérité. Bato bacomparaka. Bacomparaka. Bino bagola bocomparaka ye te. Comparaison ya Fally na Ferre, batika kosala eloko oyo. Balobaka Ferre na Fally babetaka, baza lokola Wera na JB. Bolongola moni na basérie, baFerre na JB bando osala succès. Ezalaka so Ferre abeta, JB abeta, exemple na Paris, bien na Zénith, bien Bercy, JB mpe abeta yango. Mais sikoyo eloko nolinga na faire comprendre bato, bosalaka te, parce que main noire oyo efanjaka komi kokotisa eza mabe mingi. Ema nasepeli te, parce que ekoti ntina Kongo na biso, place ke bango baza baartiste, baza tomonaka ke eza concurrence, eza nango loyal, oyo abeti, oyo abeti. Mais bino bokomomema wana ki motema mabe na oyiba mwa moke. Awa papa na biso nani, Fabrigas, auti obeta, basali nko bamise. Wana su main noire. Main noire makasi makasi. Oza na baopportunité ya kosolola na place moko boye, bavise ebimaka, ezala oteke okomi lokola moto osimbi moke. Kibilu, tobeta masolo ya bagaulois. Est-ce soki tobi tofongola parenthèse oyo? Eza nini? Parce que bino bato ebele balobaka Ferre, Fally, Wera, JB. Non, ntango Ferre, Wera so na JB banda kobeta musique, ezalaki Wera abeti Bercy, nani, JB mpe abeti Bercy. Moto adérange moto aza te. Fikini totala fikini kuta farafara, mais bango bakosala yango te, bamonaki motema mabe. Elesiki ntango oza musicien, concurrence eza normal na musique. Mais ce que ozoyebake, basérie wana, baguerre ya Wera na JB, oyebake JB avanda te ebele na kini, akenda apoto te, azala na difficulté. JB azala na difficulté oke poto, yango esalaki yo aloba BCBG, l'orchestre le plus stable. Bande kozwa, non, naolinga nakomi biso place wana, abande kovoyage te, mais orchestre yango babenga orchestre le plus stable. Bamise bazalaka kaka, bamise balongwaka te, bayife ça va, bana bakar, tout ça. Donc eliko bani eza makambo mosusu ekomaka nango oyo biso toomona, eza mpe kaka oyo ebatami te. On ne sait jamais. Lelo tokoloba main noire eza na motu moko baosalaki Ferre azwa visa te, eza na motu asaliki Fabrigas azwa visa te. Biso toloba, mais peut-être réalité eza yango te. Neti affaire ya Fabrigas, tolobi yango normal de ye moko étant que maestro ayebi to mosusu peut-être aza kose reprocher na banombre de fois oyo avoyage ma orchestre na poto, banombre de baémission oyo bakima, parce que toyeba bavoyage na ye ekendaka. Ntango voyage na bato, ntango ozonga, faut bose présenter, bomonaki bato bakendaki baye. So ntango esalami ye ba deux fois, trois fois, ça pose problème. Donc tokoloba te kaka main noire wana, todembela yango. Eza mpona bongo te. Nakomisi kaka Nzambe po concert mpe ya Fabrigas yango ya Casino de Paris ebeta. Eleki nango normal, c'est ça. Enge esala bien te, non. Bamisie combien de fois aye moko mpe, l'autre est là, combien amema mpe bamisie mosusu bakomi te, basuki te, bato baye te. Esalema nango, bakabuya tu bakima, balai bakima. Ke baza na opportunité, mutu moko ya bango aza kuna na soki nani, nazalaka kuna na ambassade ya Paris, ekomela biso problème kote. Tobomba vérité, toloba yango na bémission boye, parce que bato bayokaka. Nga na telemaka, bato balobaka bosalaka comparaison Ferre na Fally te, parce que kimotema mabe oyo efanjo aza nango, yango esala mabe. Esiki soki ozwa opportunité, exemple ozwa opportunité ya osala bacaméra, nga mpe sikoso na ye osomba mpe caméra na ye, olobi te tema tolobana na Karine te, ya osomba te. Tolobaka vérité na bémission, papa na nga, qu'on dise de vérité. Esike bazwi mwa opportunité ya kosala eloko, mais mpo na Feti Gola, main noire oyo esalamaki eza mambo ya gouvernement mpenza. Batalaki pasteur Mike abeti, bato bakufi. Pasteur nani, Mike, pasteur Mike nde abetaki, bato bakufi. Tomonaki même concert afali mpe stade banila yango. Wana ezalaki kosaleka. Ah papa, biso tose soucie na makambo afeti. Kosaleka ndeni Fally mpe azalaki na concert na stade. Concert na stade, stade bato. Bagestionnaire bazwaki da mbongo. Papa, baboyaki yango. Totala video, nayebi ke bawarrior baofinga nga, me naoloba. Da bakosaki na bango kaka. Bawarrior oyo batalaka biso bayebi makambo oyo ezalaki kosaleka. Yoyebi teke Fally mpo bamutu akosaleka. Donc Ferre kaka ndenge bapimeli ye makambo ya 20 mai. Omoni ntango baboyi Fally abeta le 10 te na le 11 te, oyo eske omonaki bamisien nayebi ye moko Fally alobi ke ake obundi, ezalaki kosaleka. Mais wana to mosu ya nango ye moko agissement na ye, aye moko amonani kaka to mosu aloba na ye te, tout ça. Mais ce que problème ya boye, Kibilu, omoni te ke makambo mosusu ezala makambo ya Nzambe, mpo peut-être apesi ye mpe concert ya Ferre, festival ezalaki kaka na 20 mai, na badate oyo ekomaki oyo le 30, le 31, le premier. Peut-être que jour yango mpe mbula elingi ebeta kaka ata na 20 mai, bato benga bapola kaka. Non, tozalaki mpana elanga makasi. Kongo. Mais mbula ebeti. Kongo eza kwa Lwanda te, nzela Kongo eza kwa Lwanda te. Kongo soki tokomi na mai e tokomi kaka na ni septembre, mbula efo ebeta. Mais biso awa toza na Angola awa, mpo mbula ebeta ta mosusu mpe octobre. Soki tomona yango te ti sikoyo. Te, Kongo eza pays moko boye, soki kaka omoni likolo moi makasi, eyebaki esuka mbula ebeta. Tellement Ferre Gola aza élu de Dieu, mbula wana eza na makambo ebele, sokoli makambo ebele. Deuxième, esengaka ebeta, esengaka mbula ebeta. Papa Hervé toyokaki déjà, mais esalaki bien te mpo ye moko ayembaki te. Mais Fectigo, la première édition déjà eleki, tozela yango mpona Tomoni bagolo bakei na pale na bova mpenza, batondisi wana na butu wana, donc na batanga mbula mpenza, banini batondi. Bolamu ya papa na biso, yango nango tolingaki. Tanga alobi kaka ke boki kosomba babillet ya O Arena. Omoni makambo ekei, toyokaka papa Hervé. Merci Ferre Gola, parce que oza na bagolo wana bayokaka yo. Papa mwa bolingo, artiste moko simple, artiste moko takitaka fanatique na se, abi kita babeti ye. Toyobeta liso lamu lite ya kanda. Mais sikoyo tolobi boye, le 26 avril, balobi le 26 avril 2025, Ferre Gola asigné makambo. Balobi Arena, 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 enfin 40 000 places oyo bato balukaki ebetama le 26 avril. Bino étant que bato oyo bodefendaka papa Hervé, bodefendaka Ferre Gola, message wana bomonaki yango ndenge nini, ke tomoni déjà awa billet ezotekama, bato bazosomba mpena babillet le 26 avril? Est ce que na U Arena mpena makambo abie kozala to ndenge nini? Tokona tomona su main noire. Ya kuna main noire eza te. Kuna main noire osaka na mondele, abimisi mbongo, napesi papa Hervé, aoteka babillet na ye makasi bongo. Babillet ekomi nde na suka. Me boyeba ke papa Hervé, so bokebi te, U Arena wana tobeta en 2 jours nde alors vont les choses. Soki sold out esalemi kaka boye. Sold out esalami, tokomi na une semaine te, tozomona 3 jours ti kala te, omona so 3 jours, so 4, 3 jours elasi ke kala te, ozomona ke tozotondisa yango 4000 place ane eleka. Après baosenga lisuka nde basenga na Adida Gola. Ferre Gola aza moto ya barideau te. Ferre Gola, 40 000 place eza mpena 40 000 place. Toyaki oyeba mambo barideau, parce que omoni 40 000 place na bango babetani. Ezalaki lokuta. Ezalaki ya lokuta, batia rideau, ezalaki 20 000. Bino makambo oyo. Ebandaki na U Arena, barideau naso mpena vérité. Kai ntango oloba, tosala comparaison ya l'autre la na ye, toloba vérité. Mais c'est ça, mais bango baoloba, bino mpe boreconnaître ke banzela oyo yaleki yango, bino booleka. Papa, tozongi su na Wera na JB. Moto ya liboso aleka ye wana. Bonso to bazénith, JB abetaka nani, Wera so abetaka. Kasi ezalaka nango yango wana. Base Wera so na oya po Ferre Gola oya po acorrige babiloko nyonso ya betaki. Ngaku mpo na nga na ngula, ntango batiaki Shikokero, nasepelaki po. Azongaka na Shikokero wana. Nga mais tema papa Hervé abi te, ye fa beta non baiya, fo tobeta su Shikokero. Mais mpo nini te tokomona Ferre Gola mbamo le Stade de France? Esika nani abeti te bu Ferre mama te Stade de France? Biso toza pressé te, mais toza prêt. Biso toza pressé te, toza prêt titi bokolela. Biso toza pressé te. Stade de France wana pa Ferre Gola eza eloko te, parce que bolandaki ni feti wana, festival moko basalaki, mona bamindele, bacongolais bazali moke. Ferre Gola pa na ye eza na eloko moko te, ekoke te. Mpo nayebisa bino, oyo baloba Stade de France na bango ebetama te, toza na wawa so naza te. Yo otiela bango point nini? Ka moto bino bolobaka aza na relation na mindele, moto boyebi ke na ambassade, boyebi ke na France. Ya bato abeta Stade de France, bino ozala na Stade de France, Stade de France. Parce que obaka abeta te poani. Abeta yango te, toza ntanga anga abeta yango, basere ezali na orgueil, parce que l'autre là, mission na biso, star na biso ya mboka, Fally Ipupa, atango azala na orgueil te, nga na nda okotele, nazaka fanatique ne te, mais ntango azali na orgueil te, mais tema akomi na orgueil makasi, oboya na vie Rambo, bato ne baofinga vie Rambo, akozala na ntango ya obeta nini wapi? Bakofi ye te, bakofi fite baza na nsima Ferre Gola ana population te. Biso nde tovanda boye, tona population Wenge. Dans la minute oyo Ferre aodiembela na bafana quartier te. Non, biso Wenge. Nga na agolwa kati ndenge eza Wenge. Yo mo oyebi oyo aza fanatique ya Ferre Gola, awenge na makila, aza mpe Kofi fanatique. Premièrement, moni clan Wenge esimbi, qu'on te dise de vérité, clan Wenge esimbi mpena mwa monde, mwa moke ya monde, bato nyonso baa na population. Esike biso bagaulois, bana na biso baa bagaulois, gouvernement eza gaulois, ataka na mboka bato, biso toa bagaulois na mboka bato na bashungo baoloba bashungu balinga bato te. Ya tokenda osala carnaval ya mamba Ferre Gola, mamba. Batondi plein. Tala bashungu. Tolande bavideo, tomoni bato baoloba baportugais. Mais ce que par rapport à concert wana ya U Arena le 26 avril, est ce que orchestre mobimba ekokende? Po tomoni makambo wana, totola na Manike, Manike asali barévélation, alobi ke Ferre Gola le 26 avril wana, soki akobeta, sika akobeta na bamisi bakaka na poto. Ferre aya na orchestre na poto te, po Ferre ndenge aza na baproblème, bamusée baiya ilus nde bakendaki bofe, basuka na Espagne, bango bakotaki na France, fallait pas du bapesi bango 5 bakoniata su poto te. Donc Ferre ozala défutant ya na bamusicien, yo oza moko ya bato oyo ozalaka na kati esika masolo bagolo ebetamaka, yo ozalaka wana, okoloba nini? Bolimbisanga, parce que naongi naloba eloko oyo na internet, bato baoyeba bayoka ngo. Ye madame wana oyo alela lelo, alela heure nyonso, alelaka babia mama aza irresponsable. Oyo aza zoba zoba, o excuse nga parce que ofinga moto zoba zoba ata yo moko pena. Na TV eza bien te, mais Manike aza zoba. Bolimbisa nga nanu na bato baotala mpo na ye eza zoba. Premièrement, moni diamba eza mpona ba jo toloba verité, nakoki kokolisa diamba te. So omoni mutu da aleki akomomela drogue mwasi aa mutu te. Manike aza kizengi, aza mayele te. Manike nasala na émission asengaka bela mi kwanza akenda amela bombe, oyebi bombe ya bilo mwa. Mama, yo ozalaki nga azalaka nga nasali oboya na internet yango oyo. Émission ameli bombe aolala. Manike nasali émission, Manike akoloba eloni ya malunga mpo bato bayoka pena. Manike na moment oyo zoba zoba, mama moto akenda kolinga mwa mwa moke mwa moke yango akomi kosambusa ye. Fera moningano te, Fera moningano te nde moni baekiri wana bayebana bango force ya Ferre Gola siko mpo bapanzana bakokoka te. Yo arena Ferre Gola bamisien na ye nyonso moni oyo bino bosala, Nzambe aza na bomoi. Boyebaki yo arena, nga mpe na ozala wana na yo arena, nga na ozala vie na nga. Oh, confirmé. Na ozala na yo arena. Le 26 avril. Na ozala wana. Karine Kibiu na Paris. Na Paris, na ozala na Paris, na ozala déjà avant wana mpo tosala propagande ya na kate badidas. Dans masolo déjà eza. Masolo eza da Karine. Boyebaki yo arena na ozala yango. Merci na bato oyo basoutenir Karine Kibiu. Yo arena na ozala kuna na Paris, tozala na mpo tosala. Ozala confirmé que J7 mobile ekende sans problème. Concert bamisien nyonso bazala cette fois-ci. Moni ya Nzambe ata bakangi to Nzambe alobaka fongola, aofongola. Ferre Gola alobaki yango. Ferre Gola aoforce eloko te. Boyokaki parole ya papa Hervé, Ferre Gola aoforce eloko te. Omoni motu awelelaka azonga nsima, mais motu avanda na nsima lelo tala les retombées, bomona baretombées. Ferre Gola partout baolobaki de Ferre Gola. So omoni concert awa eboyi, elobi ereporté parce que bayebi bagaulois baza ndenge nini. So eyeki nango na terrain moko, mais totie kaka le 28, mais soki otayemi eza na ville kuna yango babi bapusa yango. Maniki aza mayele te, mama oloba ye moko miyeba yango te. So Maniki ezwa kisi njora, baza bazoba zoba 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 zoba. Kisi njora kanga monoko, aloba na biso badate. Est ce que badate ekoma oyaka biso kaka boye? Est ce que na minute oyo bondima défaite na bino? Parce que so bondimi défaite te, ah, etali bino. Maniki aza eloko te pa Ferre, omoi bamisien. Dans le 26 avril, confirmation, équipe nyonso pena ezala. Mais ce que ntango tomomona makambo nde ezokende, bayesi biso balobi, en tout cas topesi mbote na bastaff oyo balingaka biso bapartir ya poto quoi. En tout cas topesi bino bambote ebele. Balobi mopao mokonzi na minso aza na poto, Koffi Olomide azosala promotion ya Ferre mpona le 26 avril. Eza na baplace bayi bavideo etamboli, eza na baplace oyo mpena Koffi aosenga bato basomba babillet, donc ye moko oteka babillet ya Ferre Gola. Forcé te, Ferre Gola forcé. Tomoni apesaki ka message bango babillet etekama makasi. Ntango nalobi noke tosala double ya yo arena eza, omona mpenza bato baofilme, rideau eza te, rideau eza te. Otondisa bato. Ferre Gola nde musique, bamusicien bakokende bayoka musique e bato bakokende kuna bafanatique boyoka musique. Merci na mopango mokonzi, ayebi grandeur na ye. Abenga ye nani? Abenga komo mo boye Ferre Gola, Koffi Olomide abengaka nani? Na Ligue des Champions. Ligue des Champions. Esika ayebi de quoi il est capable. Merci na mopao parce que annonçaki eza te ke so Koffi Olomide alobi bongo ke bato basombi. Biso ma bafanatique, ngai apesi kaka merci pa Koffi. Biso mo bafanatique ya Koffi ya Ferre Gola toza déjà mobondo. Ferre Gola aza de partout. Yango wana kaka ngai na olobaki bosomba kaka babillet bongo tosala yango double, esa kitoko. Mais ce que lelo ntango omona, ntango omona mpenza mpo bato bandimaki teke na Festigola Wera kozala, Wera ye alobi makambo alobi, ayembi mpenza ye bagaulois ye bato bagangi babi ye père ye mo aconfirme. Parce que lelo tomona ke de la Forêt na mwana ye même moral na petit na ye. Bazala mpe na problème te. Même moral. Ah, mama, tozonga nsima te, tozonga nsima te, tozonga tobimisa bavieux jaloux, tobimisa mabebele, tozonga wana te, pardon, tozonga wana te, tozonga wana te. Kibilu, pardon, tobeta maswala lelo, ocomprendre? So donc tomona côté oyo mpe susu na droite mopao, na gauche côté oyo de la Forêt. Est-ce que deux personnes wana pembeni na Ferre Gola baotambola, ça va? Tokozonga tokomona lelo présence ya Wera pembeni na Ferre ekosala ke mopao aluka pa récupérer mwana na ye, ekoma mambu ya papa na mwana na ye. Ferre Gola aza da responsable bana bana bo biso barécupérer ye. Biso tozala wapi? Biso bana ebele boye. Ferre déjà kenda na ye, aleka na Quartier Latin, aleka na Maison Mère, mpasa banda oyo bato baconfirme akozala problème na Koffi Olomide te. Comprendre, mwana nyonso soki akeye abimi aye, ntango mosusu omona mpe badiscussion ya bafamille ezala nango mwa moke, mais bato balata makambo te ke Koffi Ferre aza na problème na Wera. Oyo eleka esi eleka, comprendre, mpo aza mwana na ye. Nous on est présence, nayebisa bino vérité, Ferre Gola tika kozala na problème na Werrason te. Eza musique esalaka bongo, eza yango musique, eza nango te ke oyaka manka ye respect wana. So toyebi elesi ke elo moko te, eza Ferre Gola aza soutenir pa vie na ye parce que aza na poli. Alobaka te, aza na papa moko boye. De gros bisous à toi, notre papa Gaulois suprême Ferre Gola. Ana problème na motu te. Bato baoluka babanda oluka bapolémique wana, esimba te parce que biso tokeka liboso, concert ebetama. Merci beaucoup, hein. En tout cas, pesa message na bagaulois nyonso oyo baolanda partout dans le monde entier, précisément bao baza na Angola, bao na Angola, bao bazali na Bengela, Wambu, Uige, balingi déjà babongisa batransport na bango mpo baya. Pesa bango message, hein, mpona concert wana ya baya. Na bagaulois oyo babengaki nga ebele ti sikoyo bazobenga, bayebaka concert eza le 28, concert eza reporté na semaine oyo toya kopesa bino date oyo batie. Tosala yango, bomona mpe, parce que oyo biso tosalaka bapublicité ekenda mosika, parce que moko Ferre Gola aloba eda nowera Lwanda, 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 Lwanda. Apesi mpe message, mais omoni, boyoki ka nde nalobi ke bareporte yango. Jour bakopesa, bosomba babillets. Babillets nyonso eza nango déjà, bosomba. Bagaulois oyo baza partout, Bengela, Wambo, parce que Ferre Gola ya partout, Angola mobimba. Kala te topesa bino date ya baiya mpe na place oyo bakoteka babillets. Je vous aime beaucoup, papa Hervé na motema titi bakolela, okopesa mpe mbote. Merci beaucoup, hein. Profitez déjà apesa bato nyonso balingaka yo. Njili. Merci na vie na ngai Honoré Mwanza, passeport rouge. Merci encore na ye Didier Masuki. Merci na Chancel Bilele, vie na ngai, bambote na yo. Merci na Koko Seluko Central États-Unis, tosa Koko Seluko Central États-Unis, tosa. Merci encore na Dadi Kikula Central, bambote na yo Dadi Kikula. Merci na baoyo nyonso balingaka Karine Kibilu, ya Papi Mayeto de Bruxelles, ya Papi Mayeto, ya Papi Mayeto, bambote na yo. Merci na bato nyonso balingaka Karine Kibilu, la star akotakota, akenda les cinq continents de Karine. Basabonner na page na yo. Basabonner na correction tellement bo, premièrement bosabonner na chaîne oyo. Gemidor TV. Gemidor TV, bao na tindela bale, bosabonner awa. Merci na bao nyonso balingaka nga na balingaka nga te. Bosabonner mpe na Correction Télévision oyo eza chaîne ya Karine Kibilu. Merci na bagaulois nyonso, Angélie Ford Muzope, ye moto akoki Ferre Gola. Merci na Ville Musa, merci na Ali Ferre, merci na camarade na ngai Naomi Makambo ezanga suka, merci na Nasi Leke. Merci na Olga Mbambi, bambote na yo. Merci encore na Judith Ladona, la présidente de groupe les guerriers de Ferre Gola na Luanda, Judith Ladona, bambote na yo. Merci na vie na ngai Pablo Kini, les grands déclarats. Aïe, vieux Komaki, merci vraiment. Merci na bato nyonso balingaka. Merci beaucoup, hein, balobi grand plaisir, hein, ezala bon, vous voyez que vous étiez là très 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 nombreux, hein, devant vos télévisions, devant vos téléphones, hein, pour na Hollanda biso balobi Gemidor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres, chaîne YouTube oyo epesa bongo makambo ya na ndenge ya Luanda quoi. En tout cas, topesi bongo merci, hein, à tout seigneur tout honneur na boss de Nzinga à partir de la Suisse, hein, tobosani te Mabita, Mabita Nzinga Masamba. En tout cas, topesi yo bambote ebele, mare zaza Nzinga Nzinga père, makambo ezalaka bongo, ça va quoi, hein, balobi nayoki koto. En tout cas, boss Pablo Kini, boss Pablo Kini, le gars déclara, ah boss, boss Moki aleli, nayoki Karine Kibilo abe komaki boss Pablo Kini, le gars déclara. En tout cas, motema ya mama Poupette Kini, mama Poupette Kini, topesi bambote ebele. Balobi bosani te le fils aîné, hein, Nedi Kini, babi libota mobima à partir ya poto quoi. Talaka boss Pablo Kini azwi pale mobimba na bambwa, atie bango na avion, bake obeta tour na poto quoi. Baza wana bazosavourer mpena bapetit tour. Na bosani te balobi leka boss, a boss, die Kini, die Kini, topesi yo bambote ebele, hein, place oza bongo awa na Lwanda, hein, motema ya Malizette. En tout cas, topesi yo bambote ebele, boza wana toujours mpona kolanda biso. Na bosani te, hein, à partir ya Portugal, artiste Mwana Ngulu, artiste Mwana Ngulu, en tout cas asabonaki na Gemidor TV, atalaka mpena bavideo, abandi koexpliquer ngai natalaki émission boye, bolobaki boye, bosalaki boye. En tout cas, Mwana Ngulu, Mwana Ngulu, topesi bambote ebele en direct, hein. Tobosani te leader Supu mpe na ndenge ya Lwanda, Koko Waya, topesi bino bambote, bozala wana toujours na Gemidor TV. Merci na ingénieur Patrick Ngenama Mulumba, balobi misapi ebele quoi, asimbasimba machine, hein. Gemidor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres, l'église au milieu du village. Biso awa toyambaka nyonso. Maloba oyo Karine Kibilo alobi etali kaka ye etaki molobela bagaulois aza yo mpe so olingi oya kolobela o Inos B, olingi oya kolobela o Gezma, o ete obina file o nani. Contacte biso, hein, yaka okopesela oyo etali bongo makambo na bino, tokolobela soki actualité ezali quoi. Biso awa toka na problème te o biso bata eh. Biso l'église au milieu du village, toza mpona bato nyonso. Restez toujours connecté, branché sur Gemidor TV. Nabosani te Roli, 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 les grands chargeurs de monnaie na kati ya Kimbangu. Roli, grand frère propre ya Kevin Tumba, Roli Tumba. En tout cas, topesi ba mbote ebele. Bye bye. Bye bye. Il faisait chaud toute la journée, c'est la nuit, l'air est frais, l'air est bel, beau et vent. Tout le monde est dans couvent, balingi nde bapli. Rien que la paix, chaque force tatanga na ntaba kikoni ya moto. Lodima baby, soit garde l'X, Jeff Robestime.